c'est parti mesdames et messieurs sur Voice of Congo, toujours dans le cadre de ma solo Lelo. Spécialement, nous allons parler sur la mort il y a Chico Pouloulou qui fait parler les bandes Oyoba Tubazako Loba, polémique autour de ça, beaucoup d'interprétations. On pose beaucoup de questions. Pourquoi quand il y a un artiste célébrité Moa Koufi, il y a des interprétations, il y a beaucoup de polémiques créaka. Pourquoi aussi créaka aussi Kaboula les artistes, mais donc Kaboula par rapport à ça, ils ont la nini vraiment. Ce sont des journalistes. Et ça, la polémique quand même de ça là bon. Il y a ma fanie là bon quand tu passes là bon. Alors pour nous la Koufi, oui tu es bien Moa Koufi, selon les informations, ça va être une crise cardiaque, mais c'est le Batumusu, ça va être un poison. C'est le Batumusu, ça va être un monde mystique. Donc, ça va être un tour de Mekalilo, tout solo là. Dans l'artiste comédien, Nzang Obuyebi. Donc, il a été avec Bessobe, Mundoeri, Zalara Soussouté, Siatoula, Lombe. Donc, il a vraiment parcouru grand Otoyebi. Voilà la raison pour laquelle les autres tout le monde, tout le monde, tout le monde, tout le monde, la famille artistique, surtout le comédien, baza éprouvé encore. Bakoufeli, surtout ma polémique n'engaza ko leka, yepi ako meka ko expliquer comment ba mona n'engeni ba bakoutana na ye so bakoutana na ye vraiment ye azo mona makamba n'engaza ko polémique n'engaza ko kende bembe azo mona n'engeni. Voilà ça ka masolo to meka lelo to s'échanger na l'artiste et comédien Nzang. En tout cas sans plus tarder, bonjour l'artiste. Bonjour Ousmane. Joyeux Noël. Bonne année, bonne fête. Alors, les autres n'ont moni yo awa. Déjà, donc, tu vas comprendre déjà. Bonne année, vous avez fêté Noël na day. Vous avez fêté bonne année na matanga. N'habitez que yoka d'abord la disparition ya Chico Pouloulou. Et ça là qui on a dégainé. Belo kwa balbakate, kake na mato ina moto. Benenge sala kingai. Moni kake soke beti wa na pum. Mutono sa sala ka kobanga wa. Bonga liwa ele kinangai Chico Pouloulou etungisa ki motema nangai pamba te to tiko jana ika kana tourna jawa ya biloko na bisitu saka bagage wana na bina yesiko na ja ko tsala film moko wana bonga uya ya kutia ngai pepo abina ngai yaya na kujanga te po yo jaya nangai bon simite makaka boete nata na cha wape wana te Pouloulou utala wapi na cha wapi wele na koti na cha wape wana na tarate WhatsApp. Hey, Pouloulou a kiffé, a jali sous terre. Qu'est-ce qui fait que Pouloulou a kufa na nini? De na ko benge bande ko bajana bango kuna na litambo ba pakaru. Abina ngai te. Muninga cha ki ba flotte fièvre ata ningi bo jaki na tournage a zaki na ba flotte fièvre. Mere mo ko choka meli mo akicha yo ki mo abien. Ah, mo murangi wa na meli. Me na ndimitete mo murangi wa na nde moto ko me Pouloulou na liwa. Wana mulangi ya masanga. Eh mwa mulangi ya masanga moto choka yoki maramu choka biki amereke naite. Joka ndende ngale le moko ja kumeliwana na poko komonote forte fier. Bo. Sika we salite makena hospital moko pemeni wana akui traitement mais simbite ayiko sala crise wana. Makena. Sika cha bua sala crise na butu. Ah sala apike crise na butu. Na apike crise na butu makena eno hospital na mokole na munga pura. Ba meki kolande wana bale anime eja ko tenirete ba byangite na badezele wana Chico Pouloulou atikibiso vraiment etari moto noto pasi de to yokango. Alors lelo na na invitation oyo mama oliverembe mama ya jako sunga biso ba komode mama ya jako chali chabiso mama ya jana susi ya bato elongo na papa zikaka pochoko mama jako chala bakso elbite papa moto jako bini chapo mama chala ango. Vraiment. Donc voilà pour la bino artiste. Invitation to juana, biso ba to ku invitation wana. Chico Pouloulou pe ba benga ki, ba bina mama pa chenge na yo atinde lio invitation, bo fete na ya samba. Bonga na tongo na ngoto kenda kuna sango wana ye biso. Donc et ça biso passe. Voilà, alors n'a na revenir par rapport ya ce que tu as tu ko bimisa wa, c'est une version mon retour au pesa wa. Par rapport à Ndenge Batubazwa ko loba non Chico Pouloulou azalaki bien mais subitement a sali arrêt cardiaque à coup même en hôpital à Koufi mais yo bi que non a manosa ba fièvre soit yo rine bien Amélie Kiss
Dans le temps, bien, Adjaï Kosa a forte fièvre. Même elle, tout ça qui n'a tournage, Adjaï qui n'a pas fièvre, la Jacques Omeriki, ce monde a pas habitué. Maintenant, ça a été comme mon établi qui moi, certaines mamans, ce comme moi, mon langue, au mérite. Mais Yango, t'es mon ton de Jari Baze, Ariwana Pourou. Bon, bah, tu m'as dit que tu as dit que tu as dit que tu as dit que na bolingo biso toja nango na unité biso toja tanango unité za la rater ba bi certains un certain moment pour lui comme que orgueil ko sakana te même les répétitions manako ya taper ça rappe ba tout mode ta tala ka ba bilongi ba tout na orgueil na répétition ngo ya nani si ko aja na groupe na yi leader bengisi te si ko choko bengisi ye a to tuni ba mayonnaise a to tuni ba maswa ko tuni ba to nyoso za ko tuni na bango ba ko biso si ko pururu abo ka na ruko na tournage te moto ko kwa mo eteni na mosolo na aki nakubwa tunai tata yomoko wano bandiri kubwa matai yi oh ato ujo subazoro baki no pululu azake orgeye lagi bongote pululu azake orgeye te bo nakukola na yele akwisi kise na ye azake na mwa lorendo mwini ndenge yope lorendo wana salaka na mwa bo ezako depandre na moto azake na mwa lorendo le la monite ata kokoma na succès comme ki choko babengie le moko mama kuma ba respect mais na ta moko bon ba coach ikaka te bululu moto za ka boete bululu moni succès soko chali bo chali bo succès wane ko sira lobi okokoma moto boy boy tout ça c'est ko chala bien te moto ayo kaka bululu le ki na biso ayo ka ki pe ba coach ye ajaki na su lo rendo te akopena ki te ja musala soko na sala ngote na ko kwalikuta te pote na bika na soko na sala ngote na ko kwalikuta bato baruba ngo mingi te petit wana komurgeye petit wana boy ajala ki solliciter ngo babi en wana côté le bino artiste bon ba msusu balobi bon te petit ajala ki le moko solliciter yo bengi ngana byangi ya kuna bengi 5 personnes 6 personnes ba bengi na mokoro moko soko ke ko servir 2 3 personnes msusu servir bangote bakaneliyo petit wana na ko byanga susute petit wana jalo urgeye petit wana jaribo kisase jala ko bebongo dako mon mais moto asalo urgeye te yo bengi epo na kamona mbongo akubwa pani mesika atuka kutai na ngo motoba abande pana moto na liboso na ona mi bare na ona mi satu june siri achetikize yo moni mabi eloge za ku mabiso ndena lisata yango wa yango wa moto ata sengyo pado okupado nete moto abite achetikize ngapo na kwingo ngate omoni mabi me na ndenge penja te to koreli ndenge to tangeli meme na ba formation to kwine grise choko benga choko na jam pese na bengi na ibisi olimbisanga na kuya pese na atuka na motema bolingo pe boboto ko sa ni okolimbisanga pe ko plan na ma biso na tsasa ro kwane jate voilà alors ko mona ngupa ina mwana biso aida aida zali wana ko mona ba biangi ya wa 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 abite pape njanga njanga benga ngali boso choka yepa na ngalo ngoli mwatu wa gagi ake kuna rongoli mwatu wa alongoli kuna choko june siri moto mosuzo ko abenga ki ake ite mwa wana akomi orgeye akomi kotuna batona telephone na opesa ngata robon pona ni biloko na ndenge wana yangote moto ja ko sala teto na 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 bino les artistes comédien bozo yo kana te yamwa te créer un te na biso boyo kana jari soko moto ali ngabote cooperation bi na ete boma moto comprendre te moto soko akomi na chikise aja ka solliciter partout akogipe ko jape na kope na yemoko moto atinele mwambongo na ye yo bengiye akotala liboso mbongo batindeli eta atala oyo kopesa ye soko yo kopesa ye $10 kuna batindeli $10 kuwela nini sika okumone mabepo na nini me abengi yo palbite rimbi sangai na kuimwa ko treta na kena bende mwa mbongo moko batindeli ngai yo umone ye mabeko mo mwana wangala ko bengi ali suti yo kufuta lenda ko okufuta okosombele kareto okosombele suti okosombele body dako mono biloko nde eja mamote yango moni na kati na association na biso bomoko oyo to sali ya biso na biso ba association comme bien ba comme oui to tana association be moko biso baso to jali ba ber vi ba kokete ba na donc to jali e bere na kati wana bulongo ya vema ya je wane jali papa masumu wane jali ane tpc dako mono wane jali ane tpc za ko changisa ba comedian news o pe biso to jali e jali association oyo to sali poete to sa ka mama makambo mswa mike mike babiloko na tsaka tsaya ba internet wana to ba ningi ni akufimbisa hango c'est ça na sa se wana voilà alors vraiment dans ngai to si sa mama débat oyo sur
polémique parce qu'on dit on tire pas sur na corbière hein, comme en français bah tire na corbière des sommes mutakufi pour tirer de quoi ma bénédicte, mais c'est comme si bah toi bête ma bénédicte trois comment ils osent mon nom bon bah toi bah t'as bête ma bénédicte pour et les gars ils camouflent bango l'entambé bah oui moi toi t'as déjà qui ma bête tu quoi kufi ma bête marche au bosse na kango tu quoi moi toi kufi yo da quoi bête ma bénédicte c'est quoi t'as qui na bolingo net là t'as qui vivant pour moto choka kufi en tout cas ma bien marche zaka déjà kolimbisa balobela kango lisusute ba baka toujours bora mona moto choko ba tengi ba to ba sala témoignage moto moka ko sala témoignage ma bien pona pululu ko dalata moto no ta ko sala témoignage maramu wa dalaki nango ipai nayi zaku mono bo tina nini ba to balo ba mabe wane komuli kamba bango na njambe na bango eh zaku mono. Voilà, alors pour tout ce qui nos dossiers, tout le monde a faut profiter de tout comment on évolue. Alors, au cours de la créé polémique, même dans les comédiens, on a une interprétation, on a une sorte de belle. C'est la même l'ancien première dame, Olive Lemba, qui a fait l'autopsie, les vrais. Cause à Liwana, est-ce que ça a importance dans minute pour une vraie cause à mort naé. Alors on a évité un message na bateau tout bas au interpréter ma belle mort ya Chico Pouloulou et surtout nous avons sa révélation non Azala qui n'est pas malade mais azo mélana ma sang peut-être sa cause bien que il ait créé cause ya Liwana été bon au moni le cambo mosusu. Et ça, c'est la passe dans le sasa. C'est comme si on devait battre mon sous, ma talité est dans nos mots, coussés, dans nos mouets. Il y a un peu de temps. Pour la nuit, il y a un combo à maman. Il y a un combo à maman. Il y a un étalé à maman. Il y a une autorité. Il y a un peu de temps. Non. Et ça, c'est bon côté. C'est comme moto. Adana passion na ya monite senge nangai na sunga kabatu kuna nini boku integrer kombo na ye na likambo moto arbitre na likambo moto asalite liwa na plus sana ali na voa na mama olive takomono sana ali na voa mamsuba komio asengo tops te batika bilobera wana mama olive akutukole beloko wana te lobate famina pulu bango moko bakoko batete mwana bicho soka kufuma le silibi mwana soka chiribiri soka bakani mwana soka chiribiri te wana sirbit et voilà chiribiri soka chiribiri te wana e jaba mole moko eh e jaba mole moko tete oyo lo bate famille na bango ba lo bate sto ko salo topisi e da kote na tata ube kote na mama nde ba ko ki koroba soko ba yebani na ba secret na bango moko spirituel wana ko ko ja bango mais soko e jana ngo ba secret spirituel te ba monite jari wa normal. Beaucoup de choses. D'accord, tu comprends que les diabétiques sont comme les diabétiques, ils ont tiré les poisons. Ils ont vu de l'argent en Angleterre. Barobi, bon peu que ça barobi. Soko barobi barobi, bon ébisa yete. Baptiste barobi, mokolo bango bako joyeux n'engolo baka bilobi la wana. Eloko bako sala yo ogo jaisu na mokili ote. Po ogo tambo kaka barobi. Otonga barobi. Enjanganjange barobi. Enjanganjange ba na yoki barobi. Ye barobi ango ajaka wapi? Bande kone ba nani? Avuta kana no wapi? Barobi ango. Hmm? Ajaka journaliste? Ye barobi. Eloko wana na barobi wana.
balobi yango na bita saka journal na ye atambuta ka sangoto ni aja chronicle soko chronicle crete aja journaliste te bo balobi banani yango balubaka soko lando ngana okaka planet etele wanu ngape na yokaki yo yokaki yokaki simanango balobi balobi nde nani balobi nde nani. Voilà, alors je crois que vous avez suivi l'artiste comédien je crois que nous citons déjà, je crois l'essentiel des agitos soit été capé ma version, il a donné sa version selon laquelle que Chico Pounoulou était malade, hein, il a ba crise, ba grippe, tantôt à ba forte fièvre, on ba dabing ba grippe kaka, tantôt à commune aye, à remet la bière, c'est aussi quelque part ils ont une négligence moko, ils ont parmi belema tout suit les lois. Alors pour tout signe ça n'habite nzangenzange comment aux autres et votre côté on a vu naïo artistique yosa wap bon nana jali et puis n'a pas évolué ce comme à monité à l'ingui à découvrir aïe basseur autre qu'on a pas évolué à bengi la téléphonette à comment il me n'a pas 089 67 382 089 batwa ningami whatsapp na cha wapete soko mtaruki na cha wape wana kukwangai wana nimero na cha kupete code yango ninge totia kawana plus de cha 43 89 61 77 382 nemo ta kukwangai na cha wap ndako mono ajako tuna haya papenda njang na yoki to dako evolue matone ja ninge ni nako bisai na dako repete chaque jeudi na espace to bengi NTV na limete salongo na debonom ex wa vila na jalika ka chaque jeudi kaka ya pamba ko banda 9h-14h soko mtu aye ya kokuto nga bwana na jana travail na jako travail bale na jako travail operete na jako travail impromate na jako travail pe théâtre kwa to bengi ke théâtre leo na kisasa bakabula théâtre classique na populaire na chambre wa njalika ka théâtre soko yo kokuta nyoso jana kati jako mono Musa na jako chala yango wana. Donc moto alinga kama tebe formation na ngai, abia nyinga. Mais tozo pe ben formation ngo ndie bo limbo zonga na lise bonne binonyoso bo renforcer groupe wa lesa solo. Bo, rich boy wana e jali groupe e binisi biso. E jape mabete. Ngai kwa na jali awa ata na groupe Simba soko na kei na kujuepo na jali moko ya bato ya groupe Simba. Polele to bandia ngo na nuna set to jali kipe mingi te. Ba milo to jaki na ba milo, ba leya, ba sila. Ba bongo che ba ncheka baruka. Ndako mono, bato mochuzu pe ba yesima. Ndako mono, bato zaki na bango bangwana ba wibe. Ba bodo, ba mindondo, biso bato to zaki wana. Ndako mono, soko na rubite na kina kukeni. Na Afrika rekreato, daye na zaki, sefa repetition, sefa groupe discipline. Na zaki kwa asime ba interi mebele bele wana, ba interi mete. Donc na zaki kwa asime. Najaki chef to banango najaki chef me najaki na ba poste bele utako mono eh najaki na multi focuso utako mono bukana najaki wana na forme pe batebele ba mama top ba janga na forme ba mudi na kozala pe formaté naja nga na tare graph formaté soko tuni na monde théâtre utako luka motomoko po na formation atade ba kwebisa yo benga ka papa njangenja eh be bakata wana nyoso ba mama roso utako mono Bano nyo so ebite ba witi na kati na Rich Boy Foundation badali ba fluo ngai na forum. Voilà. A part wana ba groupe mosusu mwana ke achari groupe na yeyi wana na petit format wa ke achari groupe na ina petit format moto mosusu abenga ba bizula rena bango baso. Choko lo moto atelemi atakuru ba pepo na makambo itali tete po baza angwe jali ndengai. Voilà, yo sande ba. Fatu kayembe ba Yasmin na vino ri kambo aso. Donc génération morobo yo ndem to sala bango. Soko moni atelemi atakuru defendre théâtre soko tuni yako baba je jadi njange njange eza ba jake mayira ba nani ba peter kiris ba jari bato ongayi na pesi formation ya teatre na talisi bango eloko ba bengi kango boye difference ya oyo na oyo jari boye ndako mono donc yango moni soko bariki na television ba janga kulu ba tete jamba chungaki pape njange njange na njala na ende bitu tokui formation voilà merci beaucoup na bino bacho burandi bino bacho boja ko linga pape njange njange boja ko tipena ngai monda tie pona musagi toko na jako chaira bino merci na baino to bajako sutenini ngai awa na commune ya Kisasa na kati ya RDC na rubi na commune ya Kisasa na benga Kisasa mba commune po choko tari ku monote ba commune ni ocho jana kati ya Kisasa ngoto benga kango Kisasa voilà papa na ngai Gabriel ya tunama wakinda motema ya manzuzi bango bajanga ka kutunga ngai te pona ba tournage
pona ko gboro meme na libota na ngai papa na ngai remi ikozwa maboko bank mama chofigi maza na pechi litutu mbote na moninga na ngai jipe wana na kisasa bonga choko na lobite na poto gimonoka na kubosa na yote bino boja ko charate na jara o na jari series manje mfumo girewe tukala Jackson Mbambi na pesi papi makweni na pesi na radi mabirama radi mabirama na pesi bambote bele sika bojali kuna na poto baninga nacho boja na poto na pesi bino bambote pona nini te na rubape prince mbeo Prince Mbeo ato jana poto ato jana ilichacha bako hibi saote ribanga na wana ereki mesina bako meria nyoso ansiruzo mutema ya mama sara paradizo mwasari bara wala yeti pete na mwasapi mesina jojele londre chida birele na mwasa nangai mwasusu apo firenze na sami mwakiri ah bato bareke bere mungu la die sobe merci lisusu na esobe merci na rokbo kabila bodo merci na elombe merci na vegaou merci na grand frère propre Mister Chatour, le formateur à l'artiste comédien Tchango, Yewana, Mister Chatour, moto ya salate bisoto jana tout ce que soit bala. Na pesi mbote, na dek de kopa, na pesi pe mbote, na duwaye na biso, mabanga te, mweni te loko zako salate mabangi za mingi te yango wana. Merci beaucoup na président na biso de la République ya Fati, Baja kubenge ye Fati Beto na mama Denise. Merci bo, merci le susu na papa na biso Zikaka. Joseph Kabila Kabange na pe mama Oriverembe pona invitation oyo bo peti na biso pote to fete na bino. Merci ndenge bo kanisi ngai te na jali ancien comédien peut-être na jali toujours na kati na actualité. Njamba pambolo bino abakisele bino ya ibere. Po mingi basari yango te kati bino bosari yango tika njamba lola mona bino atia bino loboko maka mona bino maso make ndake liboso merci Seigneur Jésus Christ Nazareth soko yoki natangi komona ote limbisa po boleke bele maka nesipe mosusu na kobosa na voilà mesdames et messieurs c'en est fini hein? Merci c'était vraiment papa nzange nzange oyo nous avons tenu vraiment de recevoir hein, poto mekato de décortiquer hein, quelques bon, informations surtout la mort ya Chico Pouloulou qui fait tonner hein, la toile donc yango vraiment tout n'est toujours pas bah vinaye par rapport à onyoso za ko loba mambolandi ba version ya pesi parce que ya lobi ba sala ki nena ba tournage en pleine ba tournage et voilà ce qui s'est passé na et pas pour Loulou Bolandi qui a zaine ba ça ba forte fièvre et mon abongi ba forte fièvre donc je crois ça peut aussi qu'on atténuer quand même une polémique autour ya poison songenini voilà un peu merci na bionyoso merci na Francis Paka le grand réalisateur de Voice of Congo na caméra et mokaza wana na montage donc ba bi les 10 à match 10 à Voice of Congo pa zawana donc ya wana donc sali moi bien merci na bionyoso merci na fidélité na bino surtout nos abonnés abonnez-vous massivement sur notre chaîne YouTube Voice Info TV tokutani mbala ya simana numéro msusu portez-vous bien bye bye.